Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la Makambo bandeko, makambo kati ya ba comédien na biso, makambo zobi makaka kili kili après liwa ya star na biso, comédienne na biso Mira Essa. Bandeko makambo zobi mabima kaka. Eza ya somo, eza pe ya pasi. Salut, salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut cher internaute, salut aussi les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, toye lisusu tozo nage kaka na makambo ya matanga, tozo nage kaka na makambo sur tout ya comédienne na biso oyo atika biso bandeko ba makambo ekomi kili kili ba makambo komi mwa ebele ebele mutu na mutu azokota azoluba makambo komi mwa somo yango toyeli susu epa na bino to sala mwa analyse surtout sur makambo onyo soto ezobima kili kili chaque jour. Avant to banda mwa analyse na biso ya lelo, en tout cas na osenga na batu onyo soto, si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne abatoli, chaîne aba conseil et surtout chaîne ya bana nzambi, alors je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous, cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez, ça nous fera énormément du bien. Bandeko tango ta l'émission na biso, en tout cas biso to linga na biso te ke mutu ozala mutu en l'air oza moi dépassé comme ko sauter sauter et ko simba te olanda penza analyse bien te yango to senga na batu nyonso to obalanda biso, en tout cas soki olingi olanda penza ba analyse na biso to ba émission na biso, en tout cas zwa moi kiti na yo to soki oza na yo na mbeto vanda na position ya bien surtout na mbeto vandaka wana okomi kotala tia moi jupembeni, tia moi mai, tia moi nguba, tia moi popcorn, tia moi biscuit ozo liaka ozo milaka kote mosusu pe ozo landela analyse na biso wana ko comprendre ngo kitoko makasi. Tango ozo landa pe analyse, tia commentaire, tia moi j'aime, sala pe partage na baninga mosusu na Facebook pe na WhatsApp e kosunga biso mingi makasi. Bandeko makambo eza vraiment ya pasi. Bino moko bomonaki to sala ba émission pona ko informer bino surtout liwa ya comédienne na biso na kombo ya Mireille Mira Essa. To babenga eka Mira Essa kombo na ezalaka comédienne Mireille. Bandeko akufa na Angola de place akufa. Azaki na ye na Angola abando jouer na kuna mingi. Akomaki na Angola zo jouer na kitoko ka ndenge ezalaka eye ko sala ke liwa eye ezuye bandeko na minute oyo azali susu na biso te. Wana to présent ba condoléances surtout na famille na ye biologique, na famille aussi artistique et pourquoi pas aussi à ses fans. Eza pasi komona mama na biso, komona yaya na biso, komona leki na biso, lelo atiki biso ezo sala vraiment pasi na motema. Sukoyo makambo na biso ya lelo, analyse na biso ya lelo oyo to sala eza makambo oyo komi kobima na liwa ya ndeko na biso, na liwa ya star na biso. Lelo batu ebele bakomi ko pointe ebele ya batu ba misapike no mutu abomiye eza mutu tel, mutu abomiye eza mutu tel. Kutu na minute oyo bakendaki kutu ba mosusu ko beta mobali na ye pa possible ke mobali nde asali ke ndeko na biso comédien na biso akufa. Ba mosusu eyo kamarade na ye nde abomisiye. Bandeko, ba makambo zobi makaka kili kili. Ekomi mwa ya pasi, makambo moko ya pasi.
toyebike soki mutu akufi ezalaka tan na pe ngonga ya mutu. Eloko yo il faut toyeba ka bandeko ezake biso nyonso totoza ba pèlerin sur cette terre. Donc to mata to kita jour moko biso nyonso to kufa. Mutu na mutu azana jour na ye mutu na mutu azana tan na ye. Ata kutu ba jumo to ba jumel, ba bota bango jour moko me, ba bota ka bango na ba heure moko diferon. Mona o ba boti esoki 12h30, mosusu ba boti esoki 12h35. To ba mosusu ezala après 1h, omoni 12h30, 13h30. Esala ka bongo, ba mosusu atati 4h di tan. Don mutu na mutu azala ka na tan na ye. Mutu na mutu azala ka penza na ngonga na ye. Soki to tie makambwana na mutu, en tout cas, je suis sûr que ebele ya batu toko ya ko sala ba emission te ke non mutu ba lobi mutu abomiye eza mutu tel. To batu bako tiende na ndako ya mobali to ndako ya kamarati na ye po na kolobake bino batu bobomiye. Mutu na mutu bande kwa zala ka na tan na ye. Soki mutu akufi, posa ya mutu nyonso ezalaka ke kimia ekota. Soki kimia ekoti, mutu pe plasa za, esprit na ye plasa za, molimo na ye plasa za, ezala nango na kimia. Me soki mutu akufi, bitumba kotoyo, bamo susu bazo bunda kotoyo, bamo susu bazo sala boye boye, bandeko. Na plasa pe aza, molimo na ye, ezala pe na kimia te, ezala amwa bongo. Ezala kamwa ya pasi, yango esengaka soki mutu akufi, ata soki mutu abando sala yo mabe. En tout cas, il faut ko couvrir ba mabe wana. O couvrir penza yango paske mutu azate boti kaye akendo pema. Meto muna kabatu mosusu, mona mutu akufi, ba keko la musati, ba problem moko ya kala, neti boyoto komi komona. Ba emisyon moko asala kre pona Belvi Kandi na Sila Bisalu. Bango nyonso mibale asala ki ba emission na bango kie non ye akomisa bango ba enemi na ye. Bandeko, ba makambo wana nyonso tu lelo to komi komona ngo. Batu ba komi kozua ba emission wana ba kotisi yango kie non mira ese abandolo ba bongo. Parce que pourquoi batu osala bongo ba lingi ba bandali susu ko pointe kie non ba enemi na ye bazala ki batu tel bango ba sali ki akufa. Bandeko to tika mwa bizaleli ya bongo. Na communauté na biso e komi mwa comportement moko ezo s'aggraver chaque fois que comédien to comédienne akufi. Bazo luka kaka ba pointe nani abomiye na communauté na biso komi mwa bongo. Tomona ki na liwa ya star na biso mama Suzy Bantu aki son âme repose aussi en paix. En tout cas bandeko tomona ki ba makambwana. Tango akufaki parce que mama Suzy abando yo kanate na mama Teresia. Mais après liwa na ye, bandeko bino moko bomonaki, ebele ya batu basalela mama Teresia ba emission ke ye mutu asali bo ye mutu kutu. Tomonaki pe na liwa ya ndeko na biso Diana Makila ke son âme aussi repose en paix. Tango akufaki parce que Diana Makila abando yo kanana ya gabiti. Na kokufa na ye wana makambo nyonso balatisa ya gabi makambo. Ti na matanga ya Diana ba bengana ya gabi. Pourquoi? Parce que non, ya gabi na Diana ba bando yo kanate. C'est tout à fait normal bandeko. To zabatu. Et puis liwa, to ye bakate ke mutu ona osolola na ye lelo lobi ya kokufa. To mutu ona osolola na ye lelo ngande na kokufa lobi to ye bakate. E yaka nango, kouti ko swa nana muto yebi na yo teke le londe ya suka to omona na lobi to komona ali susu te. Boswani. Cela ne veut pas dire que non, parce que to swa naki, mbala moko, tango kukufa muto wana nde ya oboma yo, ezala abongo te. Ko swa na c'est tout à fait normal. To zana au milieu de gens, place nyon so batu bazalaka, makambwa mike ezanga kate. Ma bepe ezanga kate. Donc pour la bande ko o nyonso ba komi ko pointé camarade pire camarade ya Mireille et sa que ye muto abomangye bande ko toti kabilo kwa bongo makambo aliwa ezala ka makambo moko ya nzambe soki omoni mutu lelo akufi pona ba chrétien ezala ba paye ba tunyonso to accord ya nzambe ezalaki accord penza ya nzambe ezalaki soki accord ya nzambe ezalaki te bande ko mutu alingaki akufa te c'est comme si biso ba toto comprena kanabi sauté. Ce qui mutu akufi, en tout cas biso batu ezala kaka babomi, basali ye boy, yango boy.
Yango to mona surtout na communauté na biso ya nous les bantou. Ba makambo yo ezo kendo yaka munene chaque seconde, chaque minute et chaque heure. Ezo yaka munene. To mona ngwata na ba famille, moi si na mobali babalani. Tango kaka ekozala ke no mobali ya kufi. Directement bakomi ko pointer moi si moi si ndé abomiye. Moi si ndé abomiye. No bakomi ko maltraiter moi si na matanga ya mobali na ye. Kutu ba ba famille mosusu eh. Au monde ba pekisi na moi si ko kendo tala ebenga mobali na ye. Ba pekisi moi si ko kende ko kunda mobali na ye na ba famille mosusu. Yo ndé mutobonaki. Et pourtant moi si na mobali ba bando vivre na bango na harmonie. Mais tango mobali akokufa directement makambo ibaluki. Moi sindi abomi mobali na ebité comportement wana euta wapi ezalaka ndenge nini bandeko eza vraiment ya passé yango to singaka na bino obolanda ka biso ba émission eti ya bongo olandi mo conseil ya boui ata soki boza na ba famille na bino ndeko na ya kufi eki oyebike ndeko na nga oyo azaki na mwasi na ye soki omoni ba famille mosusu membre mosusu wa famille bakomi ko maltraiter mwasi na yo bakomi ko lobela mwasi ya ndeko na yo mabeke yenda abomi ndeko na yo ndeko na nga mwasi telema parce que liwa ezalaka nzela ya biso nyonso Tomatato kita liwa ezala kanzela ya biso nyonso. Nous sommes appelés tous un jour à quitter ce monde. Wana penza toye bango. Tomatato kita. Ata soki osambela kandenge nini okufa. Ezala donc bongo. Mutu nyonso to akokufa. Soki mutu akufi, toza na besoin te kendo pointe. Non c'était ye mutu asala kibo, ye mutu aboma kibo, ye mutu nde alobaki. Ba makambo wana totika. En tout cas, ba comédien na biso na ba comédienne, pe na ba fan place nyonso bozo landa biso ba o nyonso penza balinga ka mira esa na minito yo. Je sais que bozo na ba douleur ya makasi façon na bino peut-être mutu na mutu ezalaka na façon na ya ko exprimer ba douleur na ye. Façon na bino peut-être ko exprimer ba douleur na bino ezaki bo bunda. Mais na minito na osenga na bino totika na biso ko bunda. Totika ko pointer batu. Souci na biso eza ke Mira Esa comédienne na biso ekitoko akene surtout ko pema na kimia. Soki biso to bando bunda, molimo na ye ezala kaka ezo tambula. E opema lisusu na kimia te. Mais soki to kotika ba makelele wana nyonso tu, en tout cas molimo na ye okende ko pema na kimia. C'est comme ça. Yango kaka to yeki ko yebisa bino bandeko. Toza bana nzambe toye bakake toza ba pèlerin sur cette terre et mata ekita mutu na mutu azana ba na jour na ye mutu na mutu azana seconde na ye na lobakango chaque jour ezana batu mosusu oyo nzambe asali bango ngolu peut-être a beli a koti na hôpital ba docteur ba yebisi ke non maladie oyo okobika na yote ti okukufa peut-être que mutu azui tana ye ya ko se repentir ya osenga ba bolimbi c'est pas ya batu mosusu asalela ki mabe. Eza na batu mosusu, alala ki na ebi ya na ba proje na enyon swa lobi ke non, lobi ta ou na olamuka na okende. Epa itel, na osala boye, na ozonga boye, makam nyon swa planifiye. Me ta ou moutu alali, bo la muka na tongo boye, moutu alamukite. Bo me maye na hôpital, asi akenda. Don moutu na moutu, aza na fason na ya okende. Ba mosusu, omo na alamuki pe bien journe bien. Ayo ki ka moutu, moutu e betinga. Na melata mwa kisu, ake pe ameli kisi. Moutu, e komi mwa bien, pre kelke minute a bandi li susu moutu. Ba pe siye kisi, ezo sungate, ba mimiye na hôpital. Ba la moko ake na ye. Don moutu na moutu, aza na nzela na ya okende. Mutu na mutu azalaka na nzela na ye. Bandeko, makambo aliwa mutu na mutu. Vraiment azana nzela na ye. Mutu na mutu azana jugement na ye. Zalaka bongo. Donc to koti saba makambo susu teke. Non, parce que mutu tela lobaki. Parce que mutu tela kendaki. Non, yango zo détruire biso mingi. Yango bo mona ta entre ba comédien na biso. Bolingo li susu ezate. Bolingo zate mutu batu. Bakomi ko sala ba makambo. O ya sali ya ye, o pe ya sali ya ye. Pourquoi? Parce que à éviter non, ceux qui n'ont côté ici oyo et que un jour ma bébé quoi, population que jugé nga que non, nga mutu na sala kiboy. Alors eko sungate, prière na biso ezake ba comédien na biso, bazala ensemble, ba travailler surtout together, la main dans la main. C'est ça vraiment notre prière. Alors biso ba comé, biso ba fan
nabino partout bo landa biso tokoki kosunga pe bango tokoki kosunga bango ba makambo yo ke non muto abomaki muto tel za tel biso tokoteli penza tokomi kosalela ba emission en tout cas e osunga bango te e ko détruire bango mais biso to yaka awa pona kotia mwa éclaircissement sur makambo surtout ezolika deko na biso comédien na biso akufi parce que ezalaki tant na ye tanaye na se ya moyi tanaye koki alors Zambe a récupéré molimo na ye donc ezala bongo mutu na mutu ezana batu mosusu Zamba sali bango ngolu tible lelo bakomi na ba 90 ans ezangolu ya Nzambe toyebite pourquoi Nzambe a gardé bango jusqu'à l'âge de 90 ans ba mosusu omoni mutu akufi na 30 ans akufi na 29 ans. On ne sait pas pourquoi Nzambe a permettre que mutu tel akufa na 29 ans ye moko Nzambe a yebaka. Et mosusu peut-être katali ke bitume komi nango ebele. Soki otikali na mokili peut-être obunga na onzela. Ozaki chrétien to chrétienne. Bitume komi tellement ebele a monike non mwana oyo soki na tiki ye. Nzela na ye akobunga ngo parce que bitume eleki ebele. Vomien a récupéré molimo na ye a juyo. Donc ezala ka mwa bongo bandeko. To comprena ka vraiment makambo surtout ya liwa. Nous sommes tous le pèlerin sur cette terre. Wana makambo oyo to yeba to tia na mutu. To tambola ka pe nango place nyonso tozo kendaka. Cher Boutchou, cher abonné et chère connaissance, nous voici vraiment à la fin de notre épisode. De cet après-midi surtout. Bon salaka ba partage na système a bien, bon tia ba commentaire, ba suggestion na bino. Yangonde e salaka biso oyo tolobaka chaque jour tokos makasi. Osunga biso mingi. En tout cas, grand merci na batu oyo surtout. Balandaka étoiline, étoile ba étoile, la lune de la lune. En tout cas, que Dieu vous bénisse. Abondamment la famille, je vous aime bien, je vous admire trop et j'ai pris aussi pour vous, que Dieu vous bénisse. Bye bye et à la prochaine.